scénario. Pour ça, scénario, on a joué scénario. Il y a une marge. Pour ça, on a eu mais aujourd'hui, il y a pas de ça là. Mais nous sommes dans le don, on a un piscine, il y a des modes don, on a un scénario. Bien sûr, parfois tout travailler ensemble, on attend tout ça répétition. Pour le moins, ils ont tout bagué nous. Mais ça déjà dans l'imagination, ça c'est. Bah fouille à imagination naie, na bandi ndenge bozala ki naie, beaucoup koye bayango, bah mettaki en scène la pièce nini par exemple. Bon, je crois dernière pièce tout ça, titre bon, tout ça, dernièrement, l'homme qu'il faut. Salaka, elle avait écrit, mais ça a été arrangé par Nani Chouge Elombe, na Bissonyoso, na Ndenga collectif. Sikoyo, tozalaki komona Mindondo, azalaki na bino, nazalaki pe na ba oyo azalaki na bango mingi. Souvenir nini moko na bino a garder pour na ye, on a Mindondo. Bon, nasima kuna na moni bolobite mama linga. Souvenir nini moko na bino? Bon, na souvenir na roko loba. Asalaki na kati ya groupe salongo eloko moko pe ya komata. Abinisaki oya ye. Donc na koloba souvenir moko oyo que vraiment parce que biso na kati na groupe salongo. Owe ko ya na yo. Mais ceux qui vraiment ont un talent et ont bimate tous ont monaté, ok. Mais ayako baksa un plus. Donc azan nenge lelo mindondo akei, tokozo su mindondo mususute. Donc moko na bisowa azan na ndenge na ye. Mais ya eko ko baksa ya ye. Donc souvenir na koza na ngoya ngwana ya munene. Donc contribution na ye na ndenga ba interprétation na ye. Les équipes penza et pesa ke loko moko munene na kati 1+. Na kati ya groupe salon. Mais relation nini penza bozalaki nango entre bino relation ndenge bozali ami ndenge bozali ko sala théâtre en dehors ya musala comme tel relation nini papa merci papa Freddy merci vraiment maman so peno moninga na leo na vandi awa wana bina azaki susu aza susu ngaba na obenga ye artiste te na obenga bila leki na mwasi. Pour y avoir encore tina makamba ba foyer na biso. Donc souvenir nanga obenga un souvenir nanga donc soka yo kineti ngana problème na madame nanga. Donc ya koti ango na kati. Donc et puis nanu na mona mwasa nengo wana te to benga combattant. Donc azana biso bazo kanela biso ke le présent masomo mbalo so mona banani na banani to ko kenel da ba vie maesi to ko kenel place moko batango balobio so do ke kuna ba ko beta biso po biso do lingi boyete makamoko le kaka biso ba obika makaba artiste. Ya lo biso ba ko beta bino ba beta nanga. Donc moi ça nengo wana ne via auto loba to ko so ka ndono nengo wana zati. Donc bana moi so na tika ki biso les 30 wana ti le longa ba za bienti. Donc ils so la ngapa na bienti donc wana ba to bungisi moi si moko do poto zo ndono wana lelo eza lelote. Eza lelote. Avant oui papa. Net de groupe Salongo Mindondo za au four et au moulin. C'est-à-dire que vous savez fait ça bino il y a un protocole. Et puis avec bakasi le protocole pour encadrer bateau mutacho ya ba yambaye donc nous peut ça yambela bateau yango na exécuter donc avec moi c'est ko intrépide quoi. Bon maman kuna na sima na moni bofandi kimia mingi na yebi ke boza affecté relation nini bozalaki nango na mama Mindondo atiki biso relation na bino na vie quotidienne quoi. Bon, Gaï s'est présenté maman Wenge Karim Pala. Relation na Mindondo ezalaki relation na bandaki ya musala na ndenge to yebanaki na musala nde memaki pe to yebana na ndenge ya ba famille. Azalaki muninga mutinyo sotunde to za boto yebi matata ya Mindondo. Azalaki to bendanaki na ndenge matata na ye. Azalaki mutu ya batu quand même kangwa likambu. Azalaki mutu liboso omona ko se prononcer. En tout cas, bah, souvenir ezali belé penza pa ya Mindondo. Ngai personnellement nazo yeba mingi ezaki na musala
ceux qui n'avaient retard bande commandé ko reprocher nga wana msuna sina bengi na bi Solange na ya moi retard tala likambo na poli nango boba bi safa si ça non makambo bana kuna nda qui n'a été il faut luka amuna nanga na privé ala qui sanga déjà rôle na yo ezali boepo o se rattraper tant to ko répéter ba ninga ba mona mabete vous avez vraiment à la hauteur quoi vous avez déjà le ko aussi oyeba ki lokuna abane ko sala ngo match fois ba souvenir ezali belé mais on a ko tanga yango voilà maman alandi kona. Merci maman pour la parole. Nga souvenir na zana pour na maman Solange. On s'est présenté na no po baïba. Nga Rosie Muchopi. Souvenir on nga zana pour na maman Solange on a koyi kobosa na moté. Ce qui lelo na zana RTNC eza pour na ye. Ce qui lelo na sangani na groupe Salongo eza pour na maman Solange. Ozeki maman oto zeki ne libanda ya biso pour na vie na biso ya banzonzi. Na kobina na balé tozo bina na ye maman la azola kisanga danse. On a zaka pa maman linga pe na danse na théâtre. Elle na zeki suna maman te mutamima kinga na danse na ba théâtre ba nzonzi libanda. Ezeki maman Solange Mindondo. Loko azate souvenir à makasi on a ko kotikala na motikali na mozaka yango. Oh azaki pe na danse wana na groupe nini? Ballet makasi na ballet national. OK. OK. Maman kuna on s'est présenté. Ngai kombo na ngai Marlène Milena. Souvenir ya makasi o nga nazana ko ya Solange Mindondo. Eza kombo ona jwa kana na kati ya scène. Lena isaye mutapesa nga yango. Nazali ko luka mais ay ko ebisa lokola kombo neza Marlène. Totieka ka leni wana ya suka Lena. Donc souvenir à makasi na tika nango en plus azaki mopaya te. Bisika nyoso ya za ko kende même akomi mukula kiboso azaki mopaya te. Maman, merci madame Christine. Ngai Rose Luye na Joana komba joie. Pour so dabina tanga ba souvenir. Elle était belle. Na kanisi minute opesi biso ekokoka to aussi ça peut ko lobango te. Solange azaki moninga ponanga tokutana kine pona théâtre na Salongo depuis ba année 95 nga na yaka. Tokomaki pe famille makasi parce que na ba famille biologique na soto kutana ka mikonyo sote mais na Solange na kati ya Salongo tozoko kutana presque chaque jour. Donc ndeko ya na ngai sœur na nga na ebité. Bon, ma souvenir elle qui est belle, elle qui mingi, ya makasi za ya musaiza ya libanda ya privé, donc maman to perdre mutumoko. Oh lelo aza to ko remplacer été. Donc Solange a qui comme on est qui mais ba œuvre sali etikali. Donc souvenir makasi to tiké non ka yango. Voilà bande ko batali to landa lisusu misala oyo ba œuvre o mama utukoloba o ndeko na biso Mindondo atikeli biso po ba artiste ba kufaka mais ba œuvre na bango etikalaka. Ça va? Bonjour. Oui, ça va. Où es-tu vas? Na joie on peut retrouver ma dossier na hotel papa. Na chambre pour la panzi. Hein? Il retrouve ma dossier noté mais finalement. Ma dossier le savoir. C'est pas grave. Tobongi na biso. Tokomi na bambongi na biso belé donc ça va de vie na biso bongi nango. Yaya nanga mon consilero entreprise mouvement coordonné. Donc pour donner un salaire, est-ce que je sais un faux document? Non, oui, papa. Nakuba na musala document prêt. Et ça entreprise yaya dans son coordonné. Il faut lettre de la demande d'emploi accompagné de phare de nao ya ba dossier papa nangai. Hein? C'est plus important. On a abandonné sa mise au camp. Non, ça sert à rien, n'a pas d'aboulo kabongo. Oh, document prêt. Papa, il faut une demande d'emploi, tu sais, c'est la binaneke yaya. Comment on a des actes de côté, mais on a offert l'absolu d'un film bimba. On a offert l'absolu d'un film mandolé, c'est un film bimba yaya. Madame, et l'autre madame, vous allez quoi comme on continue. Vous allez profiter, bah engager you. Si vous engagez à la poste bien, on va se retrouver, hein? À l'action de Libano Barambesi, tu as presque comme l'ici colonios. Non, Mindondo. Et de la place, si tu as un cousin, tu as un moine, il y a un noko camarade. Mais on a un grand frère, papa moko, maman moko. Tala, sœur nakatika tigana landi. Tina, comment on te passe côté qu'on a tenu, mais on va nous se laver. Et lelo, qu'on est la maille, qu'on fout ta maille, qu'on ra. Maman, pas on a bilonga loba.
mon je paye 4 mois malamoko. Ah, pour tika makamoko tout ça so ningi azap so vous en arrêter 5 jours. Azo les gars bonjour que les gars poto mois 4 mois malamoko. Na sana. Pour ça biloba au retard 5 jours ko loba. Et là on a les comme le maboko na biso te bobali na ngai ngala ya isa ba reste non, to futa 4 mois du coup, jamais. Non, je risque voilà te. On s'en filme. Non non. Oui bongo, quand il y a l'argent, il faut se sentir, il faut un million que nous y a l'argent. Voilà grand engagement comme d'assis mon entreprise au t'es là, t'en fais pas. Parce que n'est là qui vous jamais. Non, je risque voilà te. Non, je le paye. Non, il faut. Non, mon amour, ma bonne bonne, la ABC. Ah, parce que la bongo. Si on a demandé la confiance, c'est que tu bongues. Confiance, c'est Ali. Mais, n'a la n'inga boye, bah. Les congrès, la monnaie, on a ma beaucoup boye, mais qui a essayé la fois 4 mois. Bonsoir, après ces 4 mois d'écouter ton sang. Mindono, ni les sympathies. nalobi nozala motema pio ozala motema kinya tobongi nde tozala tobongi esili biaka eza lisusu te tozala na nyongo ndako lisusu te o mai kura esili yango pia tobongi maintenant préféré tozela na apesa biso bongo to ebana nini tokosala tozela nini tozela nini tozela ye apesa songo na maboko non nana ke bona nazo mbongo so nazo zongo na biro so nake bongo na bongo na yeba so to yeba den to kosa ba document tika na yo na yo na kulo yo pendelo comme ça en tout cas la mona ni bali do ya ngayo et le collègue comme la maboko te bo bali na ngai nzambe na lola suka biso papa mobala longola baitopi nyonso atie na mutu na ye vraiment bangebele balingo ake kozwa po tochange tomebile ndako koma boye nzambe na nga bamoye eza te sunga mpenza papa masumu nzambe na nga sumba asemeki na nga alaka kosunga mobali na nga tolongola baniongo vraiment soki aza na kimia te nga kozala na kimia te nkolo na nga yokanga mawako mama alinga jusque là nayoki yo te relation nini bozalaki nango na mama Mindondo parce que azali elenge ayaki na groupe à théâtre déjà naza sur ifeza la kutaki yo déjà et wana yo ozosala nayebi te so première pièce no ezalaki mwana nsusu bezalaki première pièce na se présenter zanga mama alinga Christine première pièce nange ezalaki na jouer qui titre vie papa okoyeba parce que mwana papa ya liboso papa kwedi nde mobali nanga azalaki papa nyoka nde tobotai na ye mwana liboso ya papa kwedi oya mwasi mwana lene na ye nde mwana nga tobota na nyoka nde première pièce nanga ya mwana titre nde papa okoyeba na ye teta wana alai mwana c'est quoi relation na bino na Mindondo omoni relation ya pasi ya loba omwe ba secret musuba ba yebite menga na okoyeba po Mindondo azwanga mama na ye na papa Dudu lelo Mindondo mutu soki alingi liboso ya oyebisanga ayebisi papa Dudu so boya mutu wana ngana papa Dudu tomona passe tokotelema bikeko na limete po tobondelaka ye biso komi tokendo bondela ke tali bino bwena boy wazalaki kama matata na ye mais nyonso ba papa balobi mpona musala mwana wana jamais tozwa ye azali sute ye ata mutu asika ye akolatiseka musala solo bine pona fête po alaki partout nyonso na bandeko na basi baloba omoi ma Christine azolo babo ya choc monde biso to vandi sili to mona Mindondo te moi biso to za suite ku fel Mindondo aza mwana ya groupe Salongo akoli na groupe Salongo titengesa na tikie na groupe Salongo pa kuta biso na sengi to za na respect na bakolo na biso e bandano banda vie kwedi elombe ya ukamata musunde ba olanda vie kwedi biso na groupe Salongo to lela aboete biso lela na mawa na motema na kobina kate na ba rouge à lèvres te na biloba loba te po total kana bayana biso lokwa papa zana do na benga pa ko di papa abotanga te ma papa na nga lene ona kute na musala tozala na respect ya kolela Mindondo to kamata Mindondo petete to kamata Mindondo lokwa artiste moko ya pamba te ozoyoka biso toza ko respecter mibeko oyo titengesa na tikaka na kati ya groupe Salongo ke na tango moko na biso asate
total ndenge nini bamibali na biso ndenge nini bazosala démarche mais soki ekomi toza biloba loba toleka boye tozonga biso tokobunda te po biso nde tolakisa bato tu mosala ozo comprendre nayoki mama namoni choc eza mwa makasi me tokokoba parce que faut tokoba toyeba sikoyo corps eza wapi tokende malema mais ya théâtre na batango bosala mosala na bino Mindondo aza comique so ozolanda ozoseka mais na bomoto boye topusana mpe mwa pembeni na ye totikali komona ye place bacomédien mosusu okutani na théâtre okutani mpe na mokili boye azosekisa bino bofandi esika bokoseka mena en dehors ya scène natikali komona Mindondo vraiment kosekisa bouffon ko blague to ndira za olinga ba blague te mama omoni so moni merci vraiment eloko wana beloko ni fete ya biso ba artiste bato misusu bakanisaka lokola soko sala ka théâtre nous zoba akopesaka exemple ngai kaka mbali osombo bamona nga na télévision alati mama maputa makambo nyonso tu mais so ye na ndako nanga koya komemela nga kutu makambo oyo ningo osala wana te bokomema kutu te mpo nga na kolinga bayalanga basala théâtre te alinga yango te naolinga te mama bo inutile moye naloba pena te naolinga na ngai te mpo nga moko na souffrir nango nga moko nayebi na ntina nalingaki yango donc Mindondo jamais alingaka kutu baje wana kutu te ntango naloba alingaka baje te mpo bajeune garçon mosusu bazalaka ntango amoni mwana mwasi te bateli bandenge bango baza boye aye baje ya banzoto noti mpo asalaka théâtre yo olingo omemela ye baje ya pambala bamonaka biso ata bato moto atalika boye regarde moi ces gens là donc comme loko aza artiste mais asolobi eloko olanda bango bavantirie ozobenga moto avandi alors Mindondo kote wana azalaka blague kutu te soki olingo oyela ye maka omona place akosala elo bacomédie te mais na kati ya mosala na ye tokosala comédie mais soki esili donc eza makambo wana te okolomema ye makambo apapamba yango wana donc ake na mosala na ye donc ntango ake nango moto akoraplace Mindondo azali te donc Mindondo ayebaki kosala la différence entre personne et personnage. Très bien. Alors, personne ezali ye moko. Personnage na ye Mindondo. Personne mingi ya Solange. Personnage na ye Mindondo. Alors la parole na ye. Alors ce qui fait donc ndenge jeune à le bien à cœur. Était ya biso ezara bongo. Au bateau soso on veut qu'on confonde des vie na vie artistique. Il faut que ça parle des choses oui si on a une blague. Oui ça arrive parfois on go blaguer la balinga mususu bien moto à tout le monde va dire bateau là mais c'est dialogue hein tant que dans un signe moi dialogue pas c'est pas la moquer mais c'est pas pour ça qu'on a ça tous les jours donc Topia a pu attirer les jeunes que ceux qui ont joué rôle comique na yo comédie na yo zara na scène so comme on a pour respecter yo il faut y bakokabola bien oui balana et ça et il y a bakokabola mais vous pensez que comme Mindondo car pamba boy comme vous monsieur repensez ça été bon Mindondo ndenge ça so côté de groupe manière de la groupe salon tozaki na batem na biso so ndenge ça là total ndenge c'est-à-dire moi bizaleli na ye zalaki to beta na moi c'est que place moi bizaleli ne zaki pe moi Mindondo silikaka banane silikaka et surtout eloko azalaki nango akolinga te bana mike basakana na biso alors mutu to ya makasi oyo tozalaki na ye na kote wana eza yisi oyo yisi esalobi bokutinga na kati ya famille na nga mais soki osakani na papa soki osakani na mama ngai nde moto naza na bino na kobeta bino nde azalaki Mindondo donc akolandela yo jusque na suka ayebisi ngai na kobunda nde bino bofandi azalaki mwasi moko matata Mindondo azalaki matata penza toloba wana kote wana film to sala ki dernièrement to pesa ki même tête kana Mindondo donc soko lukie na likambo donc boko mema na kaka na ndenge wana jusqu'à ce que soki aza na raison alongi soki aza na raison azalaki pene ya kosenga pardon ya kosenga mama limisanga kasi ezalaki boye wana afandi moni c'était une femme bouillante na kokoloba aza sans show du côté musala discipline côté pe côté ya blague ya ko blagaka te parce que ayebiki musala oyo nasalaka nde yango wana ememelaka ngai likonda tout ça donc l'air ya musala l'air ya ko blague mais na boye na kati ya bato
azalaki vraiment très gentil aza kosokola na motu nyonso me koluka ye likambo te omoni mama eza mpasi mpona kokabwana mpo nde bakolisi biso na groupe salongo nokoperdre motu te vomi tozani me toala bolingo na biso balobizanga mbongo mezala na bato yango mwene kwa naobe liboma mokosangoyela nga naza kose prépare na meliti navandika bona mwe bana bayenga boyo sani nzoko bango bayeba na 4 du matin navandi bona mwe bango babenga te po bayebi na koka te namoni ka mbala moko telefone eleli o bongo olingoke ngabi te ona ndako ngabi te nazokeno RTNC anakeno na seka mukemo nazo olingoke na RTNC oyebi te ke mindonda kufi na pike kawa na mba moko na koka kite na piqué crise docteur moko alaki abaneninga siko na bisina na osaka bona osabo après tango na molimo ezongi elinga na bayebisa mpe maboli te mpo maboli alai malade nzoka maboli asakoma ekuna eza pasi pourkoi nakoki kozala na papa kwedi mpo nga lene na biso na groupe salongo ye wana ya okamata bango bainga na bashaba koma nakoki kozala vie kwedi yango na pasi ngalinga na osepela na ba rouge à lèvres pourquoi bokabwane ya pasi obi lelo na famille atana na famille nanga mais jamais famille nanga bozala ba pasi nanga lokwa bango te na singata lokwa biso mbona eza lokola Yesu Kristo aye soka babaki na sete eloko groupe salongo ezwa eloko te mais tous na ba critique partout mais biso sali mboko mais kozanga ndeno yo quand c'est quoi kokodio kale kabu ote malinge sepela te ataki na critique et si bate po na bi atana nzela ngalinga na kobunda bitumba me ba otia na Facebook yana lo baka ba connaître ata nyonso tosali biso na ndako tokotaki toza bolenge tokomba koko makomo mona biso na nzela ba œuvre d'esprit na biso api tosali tona balupango te tona eloko te mindondo lupango te mindondo ke zero eloko te tosali ya solo mama na lokabano bana sima lokabano bana sima bamwa te bamama bazana mais siko bamama bwe mawa pe pona bano na biso batutukani mutema oyoka ndenge balosomba lobi bongo yebisanga mindondo na yebiseki tala nano nani bana nga mwana zo sabate ayaki okanga bato yebisanga nano liboki ya biloko lingoke na mwana kwa bato bali badifo balia biloko ekokende te oyebi soni esali ya koloba tabi te yalinga nakangi bango na biloko balingi bakena mwana bakitunga jamais bato bali banda nati tipe pa na biso na association na biso nani azali protocole mama na ibisagi yo donc bati na obala na ngaba osate ya mwana sera donc monique choc tozo eloko te toko mikolo tozo na biso ni obalobake mabelo mobimba kwedi arrangé prendre batutel nokufaka boloko mindondo eke biso na bolingo eloko te nini te ebongo soki ezalaki papa na biso DGT nani Ernest Kabila soki na oki pasi na bino mama pasi na bino peza pe na bakushe ebele moto avivaka na musala na ye message na bino naza sur bakonzi bazolanda émission oyo bakoyoka peut-être pe yano ekozala sikoyo tolobela programme ya matanga comme tel corps bande kufi eza wapi et puis organisation eza ndenge nini ok corps banda to bimisaki yango ezalaki na mama yemo topesaki yango une dimension tomoni mama yemo tiango na cinquantenaire corps eza kuda depuis mardi akufaki wana tiango na cinquantenaire et puis bon toyei na programme que tokunda ye vendredi oyo ya le 7 le 10 samedi plutôt samedi comme ça encore tout ça on a stade qui prévu la calendrier la biso puis ministre à sport après biso déjà place dans la stade mais il y a match dimanche il y a kobeta na bapaya est-ce que besoin qui moi attends moi coup de fil moi assistance moko ya bateau oh ya motema malamu est-ce que bakusana pene na bino et puis
en tant qu'argent à RTNC, est-ce que moi, ma bongisi moko ezali, awa na kati na entreprise na biso na bakonzi na biso? Oui, na lutaki kalami kite kuta na DG, ici programme, et RTNC a besoin en charge, il y a ndenge kaka kundaka bagent na ye okola aza agent mais moi tokobakisa ma honneur na ye biso bisufi bahonneur na ye tozobongisa yango mpo ezala ndenge wana. Est-ce que moi mabongisi mosusu ezali natuna boye naokanga motema mpona nini na ntango biso mpe toza na bomoi groupe salongo est-ce que bakoki mpe kohonore biso te? Mais ezalaki na programme moko bakopesa bino bamédaille non esalama nango te esalema nango te nayebi na ngai te oyokanaka yesu kristo tosala nini ebongo na nyonso tosekisaka bato mama bongo assistance mosusu eye te ou bien moto moko apesi bino mwa liloba tozongela préoccupation na ozongela ngo touti kozwa assistance ya mama Olive Lembe akende pe kotala famille atika ipe biloko mais atali pe côté oyo ya banterrement problème à cercueil bani nyonso wana pe ndenge journée wana eko passé atinda quand même aussi enveloppe donc contribution à maman Olive tolobi merci épouse à ex-président de la République madame oyo azalaki na biso assistance de Biza maman Denise pe première dame en combinaison na maman Veika qu'est-ce que je veux dire moi c'est à directeur à cabinet le chef de l'État oui c'est pas ici on a maman Denise donc de l'assistance et puis peut-être secrétaire général de la PCP et pour assister si on demande des DG tout va concourir l'enterrement avec honneur. C'est vrai. Voilà, stade de Penenga PC. Son excellence, le ministre un peu à sport.